Magali, yo moko oluki, tu vas finir ça. Bobima mobali moko te na makinisi, bowelela eloko moko te na makinisi. Magali, kotokende osala bavie na oyo ya kilesbienne, bosala na makinisi te. Bapartout oyo osala na vie na yo, bosala yango na makinisi te. De toutes les bêtises de ta vie, Magali, osali yango na makinisi te. Oleki na émission, osaleli makinisi émission, odécortiquer ye, ofingi ye, nakoattaquer ye boye parce que baweleli eloko te. Flore na hôpital ya mbetu ya hôpital alobi Magali afingi nga. Pourquoi? Jamais, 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 jamais. Biso nyonso toza bapire na biso mpe na kati ya baémission. Bakeri maflo. Nzambe oyoki atanga, toyoka ata Manase te. Mwana ayebi likambo te, susu ya mama na ye. Lora okanaki ka otikela na Manase, okende, okende, tikela mama ye. Nalasalinga boye, nalasalinga boye, nalalokoliga sema bokige, nalalokoliga sema bokige, nalalokoliga noa salingana bonga na sila yoko tozwa nano etikali na bongo. Sikoyo yotiki ngai, yokei, yotiki ngai, yotiki ngai, yokei, yotiki ngai, yokei. Nana beti loba nanga bébé Flore, bébé nanga, nabengaka ye bébé, nabengaka ye bébé, napesaka ye, nabengaka ye bébé, nabengaka ye bébé, nabengaka ye bébé nanga ye, monamu nanga ye, nabengaka ye bébé nanga ye, nabengaka ye bébé nanga ye, nabengaka ye monamu nanga ye. Ebila ebilalaka mama Flora, ebila ebilalaka mama Flora, ebila ebilalaka mama Manase. Lotiki mana, lotiki mana, lotiki mana, lotiki Manase, Manase. Mais moi, je porte un combat. Je prends mon sac avec la Bible de ma Flore. Je vais prier. Je vais prier. Je vais pas guérir ma Flore. Nzambe oyoki atanga, toyoka ata Manase te. Mwana ayebi likambo te, susu ya mama na ye. Lora okanaki ka otikela na Manase, okende, okende, tikela mama ye, mama na ngai ye, baoba na ngai ye, kanga sucre na ngai ye, Alaska na ngai ye, miel na ngai ye, bébé na ngai ye, bébé na ngai ye. Flo abelaka te. Bala na bota Flo, Flo abelaka mokie na mwana mokie, esili bakomi bien. Libumu na ngai nakanga lelo 5 jours, atiaka mpe libumu na se. Soki Nzambe akoyanola ngai, soki mpo natiela Flora avocat na ye Nzambe, Charlene avocat na ye Nzambe, bango nyonso baavocat na bango. Avocat na bango. Mais okomi croisement photo. C'est ma fleur, bakoko na ngai, biscuit na ngai, baoba na ngai, baoba na ngai, eleva na ngai, eleva na ngai, mbinga na ngai, mwasi, mwasi. Otambola nde ayebi ndako, ayebi esika mai etangaka. Un jour aye nango na internet. Et puis, j'ai été choquée de voir comment la maman de De Fleur nde azolela. Ça fait mal, hein? Atiki mwana neve mpe un garçon si ya pas l'encadrement na bacommune na biso ngo totanga kombo te. Mama so aza te, biso kende classe, lobi fo kende classe, c'est mort. Donc Nzambe kaka asunga. Surtout na bafamille na biso mpe lisusu, Nzambe akonsole kaka. Ye lokwa Magali Kongolo aoya mpe de. Nga nalobi non, mutu moko topekisa Magali Kongolo aya, mais seulement là, c'est moi, c'est mon avis seulement que so Magali Kongolo akoya, akozala vraiment na liberté te. Et puis moni baexpression olela eza vrai te. Mais papa Mira, tolobako, il y a pas une semaine. Y a pas une semaine, atu kodémarrer, après yo leli. Olobi elle est pas dans la lumière. Ana problème, atiaka lox okaya Magali sisi. Il y a des images soki pa leke tu tomona, non? Oui. Siko boyebisa ngai. Déjà kutu ntango sango oyeba image, bakopublier yango lisusu. Ofingi une semaine, affection oyo olela en vrai eya ndeni. Ah, mais attendez un peu, faut pas faire semblant, faut pas faire semblant. Omoni likambo eboma YouTube ou internet, les gens ne sont pas vrais. Donc nga pena toyeba pena ke nga na Pierrot kotokutana na terrain. Donc so kopa terrain sili sa cope no epa bino mpe sa cope nanga lokoki place na ntango, place na bimela, là où je crèche, bana wesh, là où je crèche, ozwa moyen ofinga. Donc tozala mosika, ezala bien, parce que ça fait peur. Bato baretenir nini, surtout mpona likambo ya ndeko na biso Fleur Makinisi akufi presque? Ah, bato baretenir, il faut kaka kobongisa na Nzambe. Non, d'abord tu voyais un peu Fleur Makinisi akufi, papa Mira. Lelo mpe nalamuka na ntango mosusu walamuka te. Aujourd'hui c'est Fleur, peut-être que noir ape tabita yango. Nayebisaka bato à chaque moment, so omoni koblesser moninga, viens rapidement réparer ça, fait rien. Et tant que chrétienne que je suis, ata na téléphone, ah mama, nalobi ano mabele mwana oko efekisaki yo bomatia na se esili nango, elongolo te, ekiti so bapete te, ozalaka oza. Et puis ya mibale, faut réparer avec son Dieu, parce que même si tu répares avec ton Dieu mais tu ne répares pas avec Clark, pour Clark nosale mabe, comment ça va réparer avec Clark et puis tu répares avec ton Dieu? Ezala très important. Voilà, c'est tout ce que je peux dire. Mpona koloba, tokoretenir, toyebaka toboyaka, toyeba kobongisa, parce que toyebi lobi te, toyebi lobi te. Toyeba kobongisa en tout cas, surtout ça, parce que neti na moment oyo nayoki pasi pasi to nazalaki na ndako komona mama nde olela, safi esalinga pasi makasi oyo nakoki kosupporter yango te. Toyebaka kobongisa, c'est vraiment important, c'est très important même, voilà. Côté réseaux sociaux. Akimisi na ngai, journaliste ya ngai, Flora na ngai, bebe na ngai, Flora na ngai, Fololo, Fololo, journaliste, journaliste, nameli ngai na mosala wana, banani ngai alingaka mosala wana. Liboso oyo okomi na morgue, bato bazali kosekete makasi. Balobaki ke bacomédien nyonso, soki journaliste, soki comédien akufi, journaliste soki bayaka ebele. Mais chose grave, tomoni ke ozali premier, surtout comédien oyo akomi na kati bisika bozalaki na barelation moko proche. Présenter d'abord bacondoléance na famille de monsieur et na bacollègue na ya mosala. C'est vrai, c'est une fille que j'ai connue na mosala ya biso oyo. Tendance wana. Très bien. Ça marche vraiment bien. Nazozanga maloba parce que nayoki kaka liwa kaka Flore akufi, enayoki mpasi, Flore abeleli. Je suis vraiment émotionné, naza vraiment émotionné. Aza leki lokola baleki nyonso ya commune, parmi baleki ebele bandon tosanga. Basouvenir ezali vraiment multiple, un mot surtout mpona souvenir ata moko. Basouvenir eza ebele mpona Flore. Donc à chaque fois na nakota matoki abana komepa na nga, ifo natelema nano epa baflore na terrasse na ye, ata na omela mai te na ye, fo nabana ata crédit, après nakepalaka na ndako. Donc basouvenir eza ebele, eza ebele. Merci. Merci. Alembaki ete kamalanga alembaki ete alembaki ete mama alembaki ete alobika totatola alobika totatola. Flore répondre, tu dit que nabenge no appel normal. Senge baosalika bavoici tema masa na lebe na internet ademaraki, esenge baosalika bavoici nde bamesana osalaka na internet. Ku nabenga appel ya liboso, sonne sonne ayambi, deuxième appel sonne sonne ayambi, troisième appel nayambi oncle na bango. Oui, nabi ya soki Flore Makinisi akufi, oui Flore Makinisi akufi. Mawa Nayebi te sango kaka ndenge eyebi biso nde totemi kaka lokola bato maboma boye, toyeba te. Kokoma sur le terrain, toyoki ke abele nga soki oyo toyoki mama wana. Mais toyoki ke parmi baningani nyonso bazalaki au courant te ya maladie na ye. Mais oui, parce que eza maladie moko te ke oyo ezwi batan, ezwi mikolo te. Malaria, est ce que malaria? Famille ezali pas obligé, faut ba expliquer bato ke azobela. Ya baka mosusu ezalaka moto akoma na niveau moko osengaka eboyebisaka, mais wana ezaka juste nde tomona asali fièvre, akeba. Mare olobi malaria, oui, mais ekomaki likambo ya di koma babi ekomaki koma te ntina motu ti ntango akoti koma baningani bajournaliste baza soki ezalaki kosenga moyen bokoki koinforme tonga te bandeni ya kosorganize mpona koya kokoma sur place. Le problème eza sikoyo wana, eza mwa mpasi, eza mpasi tokokondane mpe famille te. Mosusu famille bazali mpe na baraison na bango oyo baboyaki peut-être bamonaki yango no eza dire te en fait. Mais na logique, comme aza moto ayebani, kosala déjà famille nde tosanganaka déjà famille monene. Peut-être na ka moko boye ndeko akomai nango, soki bato ezalaki bakota kosignaler bato ke te, ndeko akomi na eta boye, akomi na eta boye, kaka ndenge tosali mwa mayele kovoye oyani a peut-être mpe kaka toni toluka kaka solution pene kosala eloko mosusu. Na badernier moment ya ndeko na biso akufi, elo esali mpasi na bamoment oyo une semaine avant akufa, ye eza malade, mais tolandi na bachaîne mosusu, baninga na ye, bandeko na ye bazalaki ne propre, bazoleka, basala émission ya mabe na nkombo na ye. Ye bazoya kofinga ye, tandis que moninga nzoka azalaki na mbeto hôpital. Antuka wana nayebi te, nayebi yango te. Soki na motu ayebi ke ndeko azali na hôpital oyo esala émission wana, ndeko asala. Mais soki na motu ayebi na ye te, ya defo ayaki kaka na émission kaka ndenge ezalaka, lobi wana maokondani eza te. Mais quelque part epesaka leçon, so tozoya mpeza na émission te, bayeloko po moto wana mosusu oyebi na oyo etandenge aza te, ozomona. Donc mpona koyeba, parce que natali mpe vraiment émission te, malgré nazoyoka. Bayebi ke basouvenir ezalaka multiple, mais motu nyonso akanisa na likambo moko. Soki ozokanisa ndeko na biso, okanisa ya nini? Bon, nga vraiment lokuta mabe te ya kosola ya dur so na obi kolongisa lokuta, mais à moment donné okomaki kopesa micro te, nde naka kotya bamicro bese mais noyunga natya micro te, est ce que na na problème nga te? Donc ya bongo kaka eza nango ya sa rancune, ya sa problème, eza kaka epesamelaki te en fait, c'est ça. Bango nde bazali na kiri ndeka moto nanga ndosali mwa makasi, ezalaki Fivete Mayamba et puis Remi Tokonsoka oyo atiaki leka baboto bamoni yango, mais na ndenge ya mabe te, ameyi kwa koloba omoi teke toye ozo comprendre. Aya natikala na mosala, mais kozwa sango mwa na 6 heures oyo bozwi teke oyo na hôpital tout consort. Jikuka. Ezopesa mpasi, ezopesa mpasi, nozanga na bango. Merci. Merci beaucoup. Gaya. Ozwela biso, il faut teya biso na eloko quelque chose, eteya so quelque chose, kozwa mbongo peut-être eloko mpona internet to nini, eza kaka te kofinga rien. Natalaka bato mpe tosamaka mbo, toyebi yango, bandeko balibanda bazwaka bamillion de vie, m asalaka pâtisserie, komaka basalaka bagâteau, baogani bamillion de vie, ogani mbongo. Mais benji oyo ebimaka lelo oyo, kasi balio eyela biso puisque to repentir, to repentir. Mais soki tokolanda baémission moko récemment, une semaine ya avant sa mort, pendant azalaki malade, émission moko makasi oyo bazali koloba mabe na ye, kofinga ye pendant moninga azali malade, impression na yo? Mais eloko oyo balo américain, problème eza ke bauti kofinga Flore. Oui, merci, bafingi Flore, bafingi Flore, bafingi Flore. Est ce que c'est vrai? Bato bayebaki papa, ntango bato ofinganaka eportelaka bato nini, yango na oloba te. So bazo repentir te ko les gens na babasi bazolela, baolela, oui, bien sûr. Est ce que bazo comprendre ke ntango baolela, na ntango azalaki ovi ke baofingana, eloko nini banda oporte bango? Parce que baliwa nyonso, bandeko na bango bazokufa, ezoteya bango te nini? Parce que nga je connais Flore, aza mwana teke mama ya konini, nakoyebi Flore mwana na théâtre kani na obandela yo, parce que totemi na Omara, Omara okama mponga, Omara bien sûr, omelette, Flore akufi na okama. Flore aza parmi bango nyonso. Soki problème ezali, Flore aza parmi bango. Elekela ngai, oyebi na petit mamasa na ye, Flore abengaki nga, abi vie na olinga oloba te, mais kutana na nga na ya Flore, aya na sola so bamoto mosusu natikango ta Flore, abi c'est rien. Flore akotela moto te, Flore ana place afungaka te, mais naotoka mpasi ke azali na maladi, baninga mosusu bafungi. Alors toganye nini pa ala inchallah? Importance eza nini ete ya bato nini? Est ce que mpona oganye kaka fipo ofingana? Bandeko basala bapâtisserie, basala bagâteau, bamindele, banini, babeta bamillion de vie, bamillion, baganye ya mbongo comment? Parce que chaque eloko oteya bato te, bato barepentir quand même. So Fleur alali nyonso olela, oui. Est ce que oleli ti olela epa Nzambe? Inchallah, oza témoin ke kobota akendaka kokufa, lelo atika bana na ye. Magali, yo moto oluki, tu vas finir ça. Bobima mobali moko te na makinisi, bowelela eloko moko te na makinisi. Magali, koto okende osala bavie na oyo ya kilesbienne, bosala na makinisi te. Bapartout oyo osala na vie na yo, bosala yango na makinisi te. De toutes les bêtises de ta vie, Magali, osali yango na makinisi te. Oleki na émission, osaleli makinisi émission, odécortique ye, ofingi ye, tu as parlé de tout na vie ya makinisi. Tu vas assumer, tu vas assumer. Soki bato baobanga yo, nga na koaffronte yo. So napemaki na baémission, na ozonga mpo na yo. Toyebana na polise, toyebana mpe na mosusu. Nzela, nzela oyo oluki okota na obimisama ya misu te. Je parle avec un trop douleur na kati ya motema. Magali atiki makinisi, atiki mwana na ye ya mokie oyo peut-être azalaki en tête ya famille na ye, oyo aboyi atika mama na bango malgré douleur, malgré pasi, malgré kozanga ya famille. Andimaki afanda pembeni ya mama na ye, aluka bokola mwana na ye. Nazoyeba te ki journaliste yango, bolala bolamuki, eloko eza te, bobandi ofinga baninga, ou soit bapesaka bino makambo oyo bofinga. Tu vas nous montrer toute le preuve. Oyebi chaîne olekaki, tout le monde a des émissions. Preuve ane oluki oya na ntongo awa. Magali, soki nga nazalaki ere oyo oyaki mpo ozo babengani yo, tonga tokata na bilamba. Mais je te mets en défi, Magali, na ofuta mbongo na nga, na oleka na bachaîne tout. Yo lokola oza kote, oza, toza bato ya bamusicien te. Moto aza moto ya musicien aza te. Tozonga na okanaki journaliste, so nga na bino affronte yo. Yo mpo okoka te, Magali. Obanda YouTube kala, obonga to wana eloko te. Oyebi oloba te na bachaîne oleka, oyambaka na banani, tu reçois qui na baémission na yo? Yo lokola affronte makinisi na mbeto hôpital, baye olakisa ye émission oyo abenga bato nyonso pour dire ke nasali ye nini mpo asukisanga motema na ngai. Lokola ye asuki motema na ye, oyo aleli ntina suka ya kati ya motema ke nasali Magali nini afinga nga jusqu'à sa mort. Toi, tu vas assumer tous les journalistes contre toi. Soki il s'agit tosala marche, tolata polo, parce que biso bajournaliste toza wa ebele, totomboli bamicro, totomboli bacaméra, mais ntango bajournaliste baoloba buzo bayeke bato baokufa, tozotelema te mpo na olandela eloko wana, tolekisa yango ka eleki boye. Nakoatake ye boye parce que baweleli eloko te. Fleur na hôpital ya mbetu ya hôpital alobi Magali afingi nga pourquoi? Jamais, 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 jamais. Biso nyonso toza bapire na biso mpe na kati ya baémission, toza na baoyo toza na bango baproche oyo eza koko démarre mpe moninga wana. Mais otali nsima, il faut luka eloko nini ofinga moto. Biso mpe tofinga bato. Yo oyebi combien de personnes? Non, ayebaki, ayebaki naboyi. Magali ayebaki, ayebaki ke Fleur azobela, ayebaki ke Fleur azobela, ayebaki babima mobali moko te. Fleur asala partout te, Fleur azala ndumba te. Elle a sacrifié toute sa vie po aluka bokola mwana na ye. Fleur andimi kofanda, Fleur andimi kofanda na kati ya studio. Oya moto. Adeke, il faut adeke. Ok, écoute déjà. Écoute déjà. Écoute déjà. Rester parmi les meilleurs joueurs. Baleki nga na kautaka mpo na motema nga na mosala oyo, baleki ya basi oyo azalaka na respect moko impossible. Flore, Flore natika kodiskute na ye te depuis nayeba ye ti na ndenge lelo akei, natikala kodiskute na ye te, même en privé, même na interview natika kodiskute na ye te. C'est vrai que motu nyonso tu azala mpe na mabe na ye, mais ngai namonaka mabe na ye te. E esika na nyati oyo eza esika dernier fois na ngai namona Flore ezalaki awa. Toyaki matanga ya papa ya ba La Lionne, je crois, SP. To se retrouvaka ngai na ye na journaliste moko wana azolela makasi ya Flore, azali kodéplorer comment vraiment moninga na bino journaliste akufeli papa boye te. Wana Flore awa kaka azali koloba ngo. Donc elle était sociale et liwa na ye, ça m'a beaucoup surpris. Na ntongo ntongo kaka boye nalamuka, namoni Flore na baFacebook. Je suis allé jusqu'à chez na résidence na bango, nakutani na papa na ye, mais explication papa na ye, ça m'a beaucoup choqué. Moto akufa na malade ya 5 jours, malaria moko ya 5 jours, malaria mal soigné, ekoma ntina bascanner, ekoma makambo ebele ebele. Et comment elle s'est retrouvée na hôpital ya moke kuna na dispensaire na Lemba, na renommé ya Flore? Flore oyo aza journaliste, artiste, comédien oyo ayebana, abela, ase retrouve na dispensaire ya moke. Je ne sais pas eloko nini ememaki ye kuna. Et on me dit que malaria mal soigné et je suis choqué, je suis choqué. Ntango oyokaki sango wana ntongo wana? Na ndako, nalali na ndako na maison aussi, batelefone nde namoni na Facebook, namoni Jemima Ibele, je crois, atia yango. Nabi: "Oh, Flore wapi?" Natali elongi bien, nabi: "Oh, est ce que Flore kaka nga nayebi Flore?" Nde nabengi La Lionne, sp na ye mpa koki oloba te. Nde naye kobenga Beni Lokaso parce que baza baproche nga nayebaki na namona bango mingi na ye. Oye, nabengi ye, ye moto aexplike nga, ye mpe azo comprendre te. Alors nazwi moyen de transport na ye na ndako na bango nde naye. Liloba nini okoloba parmi conseil nini okopesa bango batikali lokola biso bajournaliste? Nanga na bino, ça fait trop mal. Tozokufa na ba âge moko moke. Flore akufi na 38 ans, ndenge papa nayebisi nga. 38 eza âge oyo biso nyonso esenge tokunda baparent. Nayebi te soki eza kotambola na biso mabe.